Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu, Yesu, Yolingo, Yolingo, Ozali, Yosoya, Yami, Tambe, Ozali, Monene, Goya, ya Yesu, Yezali, Makasi, Kango, Yesu, Kuzongana, Mokili, Asa Zongina, Guyana, Asa Zongina, Royaume, oh, Seigneur Jésus-Christ, oh, Toyambio, Namasua ya munene ekomona na mokili ye Ngombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Ngombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Tolingana mi ye tofana selongo Tosimba na mapoko na kombo ya Yesu ye Yesu na Nzambe Yesu na Yesu Tolingana mingi ye Tozala se moko yawe Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Kombo ya Yesu yezali ya Nzambe Oyo ya Nzambe yezali ya Yesu Kombo ya Yesu yezali ya Nzambe Nzambe na Yesu bazala se moko yawe Bo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi yo Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Oh Seigneur la vérité Asanya liwa Oh Seigneur Jésus-Christ Yesu anyata yango adetruit yango Nanguya ya Yesu nangai Mbo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Oh Lukaye Pelela ye Na kombo ya Yesu Mapamboli Yakana kofukama Pelela Na kombo ya Yesu Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi yo Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Mapamboli Kana Yesu Linga ye Na kombo ya Yesu Mapamboli Emonani na Yesu Belela ye Na kombo ya Yesu nanga Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi ye Mapamboli Eyakana kofukama Fukama kaka Sone zalaka te na Yesu Tokoma ye ya libela Kombo ya Yesu yezali monene Nguya ya Yesu yezali makasi Kombo ya Yesu yezali monene
nguya ya Yesu ezali makasi. Oh Seigneur, kombo ya Yesu, Yesu, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi. Oh Seigneur, fukama kaka. Oh Seigneur, mosusu azate lingaye mingi, limbisa ye kaka ata eleki degré kolanda wana te. Mbo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi. Mapamboli pesa ye mobimba na ye, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi. Pesa ye malopa na Yesu, mapamboli ye. Oh Seigneur, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi, kombo ya Yesu ezali monene, nguya ya Yesu ezali makasi. Yesu nanga, kombo ya Yesu etondi na lokumu, nguya Yesu ye ezali makasi, kombo ya Yesu oyo nalinga ye. Hallelujah. Amen, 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 amen. Ya malade ezoleka lelo boyebi yango coronavirus ese bandi ko troubler monde makasi, et bandaki nango déjà moi tamuke peut-être 2 mois, et bandaki nango moi j'ai parlé ça, je l'ai senti na mois de mai année passée, na mois de mai tozaki na papa Christian na papa Mafuta nasalaki video o natindeli bino nalakaki feste wana nalobaki nini, Nzambe atienga témoin oculaire na mabele pona mona ndenge akoravager mabele. Témoin oculaire, je vis comment Dieu était en train de manifester sa colère sur la terre. Atie drapeau ya noir, drapeau ya noir a piqué na mabele, elingi koloba matanga, elingi koloba mawa. Drapeau ya noir ezolobela biso mawa, bibembe, matanga. Donc le monde aujourd'hui, pour comme la Nouvelle Jérusalem, ce temps-là doit passer. Ce temps que nous vivons doit passer. Faut vivre yango. J'ai bien parlé depuis 2017, la 3e guerre mondiale. Mbatu basala ba commentaire ba mona ngaka zoba. Mais lelo tozana na mama awa ndeko moko abenga na Kongo aza mwasi tosambelanga na yete epai nazo kozwa mbongo na rea so botindeli nga nazo konozwa kuna yayebaki nga bien bandako edenga ye na teyaki esika nyonso nazalaki kokende na bawenze na bawapi nazala koteya na bamoto nazala koteya
Na balabala nazoteya. Esika na fandi nazoteya. Mama wana 2 personnes ya bureau wana eria moka ko akomela kinga oza ya nzambe makambo lobaki kogisami. Mama mususu abenga lelo asepeli alobi oza ya nzambe malobo yebisaki biso kuta rappelenga ndenge na yebisaki bango alobi oyebi ko rappelaki olobi ke makambo ya minene ko ya mabe na mabele oyebi ko lobaki yango abina yebi. Tu vois, esika bayebaka mutu oyo aza ya nzambe oyo aza na likambo ya nzambe na kati na ye. Na moment oyo toza boye, na moment oyo toza boye, to faire attention, to landa ndenge l'État aza opesa mibeko, faut to respecter yango. To respecter yango. Bozala groupe T. C'est très dangereux na kati ya famille, maman to papa to bana o bazo bima, okende na banzela mususu quelque part. En tout cas, faut ko sambela mingi. Kuna distance. Ko seka batute. Pwesa kanda nzambe zo manifester na mabele. Ko critiquer te. Kumisa nzambe. Soko za ya royaume. Oye bana ke oza ya royaume. Mais soko za ya royaume te. Oye bana ke oza ya royaume te. Bo comprendre loko nini ngala zolo bawana. Photo lela. Nakata mitema na biso. Repentance, il faut et continuer repentance et que si la raté ti Jésus-Christ de Nazareth a ça la fin des temps. Ti a changer le monde ya millénium. De na l'ère on a to commis libéré totalement Congo a place na ya Israël mais to zamboye faut to continuer na ko fukama ndenge passer les kazolo. Donc to bukana te na makambo zoleka poto yebite ndenge nini ezoya mupepe mususu mabepe eza sona nzela ezoya étape par étape soki na koko rappele bino to bandaka na 2000 na salama prophétie moko na kanisi mama mondembe ndako akoko yebango oyo Jésus alobaki ke ese na gagner mokili mobimba yo eli etikali kaka o achevé yango. C'est ça qui est intéressé. Maman ndembo kutazo seka ndenge na lobela yango. Bon, na période wana eleki na nganisa ta ba 2 ans. Eleki ba 2 ans. Na période wana na lobaki lisusu le vent est venu annoncer. Mupepe eye kwa annoncer tant aux États-Unis tondeki na ba destruction ya ba mai mupepe le Seigneur m'a parlé. Le vent va annoncer. Mupepe zakaka Yesu. Pepe zakaka Yesu. Nangana ebisabino na destruction so salama. Ezana ba sauterelle na annonçaki yango e yaki na Las Vegas e belé. Mais ezala kaka elembo ya kolakisa ke sauterelle ye e ko yali susu invisible. Bakobanda ko piquer bateau ozomona ngote ekozala susu na ba inondation oyo tomona ngo physique matériel à travers tout le monde ba inondation ya kebele to vivre yango mouvement salami kaka te batu balobi kaka te bamona ngo ezali seki polo kole bando tese na kaya ba maladie nde etelebisi minoko na mitema ya batu mais jusqu'à présent mingi bazondima kaka te keza nzambe ayo koloba oya lobaki na Bible na la fin du temps trouble ko ya na mabele bato bazo croire na ngate mais lolo na moni na ba image pap abandi ko sukola makolo bato abandi ko pese makolo bato soki nini mais vraiment et comme aventure ozomona misu ya bato e bando kosa bato nzambe azalaka na motema. Pour vous parler la vérité, nous parlons dans la parole toujours. Nous parlons toujours dans la parole. Naba WhatsApp, naba email, naba Skype, naba YouTube, c'est toujours la parole. Parce que Nzambe a permettre mundele asala nzela wana. Pour liloba na yepe
et fonctionner. Mais moyini satana ayo ko changer système na liloba nzambe komi ko corrompi ba komi côté ya makama mabe na ba yango ba voies sociales ba réseaux sociaux ozomona eloko nazobisa bino lelo malédiction ya kanda nzambe et c'est commis na mabele jusqu'à l'accomplissement ba inondation mususu eza invisible ba insecte mususu ba sauterelle ba cricket wana eza invisible na yebisaki bino ntango na uti Congo na turo na yebisaki bino ke la trompette commence à sonner. La trompette commence à sonner. Et ça là ta 2-3 mois te yangoyo sonnerie à trompette yangoyo. Yangona pona ko yeba ke biso tozo continuer côté ya lelo par la parole. Tozo kene na banda côté na ba bâtiment wana te. Bato ba kene na ba bâtiment baso kende lisusu te. Mais ba kende ko sambela nzambe. Siko nzambe na bango za wapi? Nzambe na bango tiki bango ba kende sute. Ozomona ce sont des épreuves oyo ko la sabiso le vrai chemin de Jésus-Christ de Nazareth tant azalaki na mabele. A Yesu na mabele, aye toujours na chemin wana. Azana ndako boite ba mona tene Christ. Non. Ya osana ba conférence libanda aleki na ye, alobi na ye na ndako na ye, na bana na ye. C'est que ça. Mais oyo batongi ba temple ya minene bazo kende ba éviter lobe osokanda yene ba éviter osomona tout ça pour vous dire que le serpent a conduit l'église attention que ba no sambela na online ko makambo changer nde ngona ba kena ligne na phone mais tant makambo ezalaki na ndenge na bango bavana osana ndenge na bango siko makambo changer osomona il faut tous à la biso nyonso dès le commencement à la fin. Donc, les biso nyonso na routine moko. Ozomona. Bon. Toleki wana, ko eloko ekoyi ko silisa maladi wana, ezaka prière. Eloko mususu te. Ezaka prière. Na mawa ya nzambe. Ezaka prière. Ozomona. Parce que baseki biso mingi na ba Ebola euteki na Afrique, ba Africain bakomaki banyama. Mais lelo ebimeli na bamboka na bango moko. Ozomona. Mais en Afrique, vous avez attendu que na bakoto yo parce que baono sa la sécurité ndenge nyoso mais nombre ya bato bazo kufa ezako s'augmenter kaka. Bon, elo ne susu ngana loba bino nyoso o bozola na message lelo. Oyo tozola na message oza la pena paniquer. Vous allez pena paniquer. Ce que yebi, koza membre to mwana ya royaume. Koza la paniquer. Message na ngina pesa bino. On a joué le pain et le père. Alobi. Alléluia. Amen. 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 Bon. Message le père a pesipso ezakaka. Kombo ya Yesu Kristo Masia. Alobi epai nyonso bozali. Il faut koloba kombo ya Yesu Kristo Masia na kati na yo. Pona puissance de divinité ezala ko demeurer na yo contre makambo nyonso ya mabe ekoki kolekela biso. To comprendre? Epai nyonso yo zali. Toujours porter le nom de Jésus-Christ en toi, dans ton cœur, avec la foi. Tous en a 4 positions, il y a église. 4 positions, église des alliés, la foi, la vérité, la sincérité et l'honnêteté. La foi avec endurance, que le nom de Jésus-Christ reste ma vie dans l'éternité de Dieu. Kombo ya Yesu Kristo Masia eko protéger biso nesika nyonso tozali sans préjudice. Nakanisi to comprendre ngo. Tango mono za nesika moko boy au nom de Jésus-Christ
vous commencez à prier sous ton cœur. Na sentir que le diable est en train de nous circuler. Na kati na bino bozawana. Nde na zui influence. Na sambela na liboso nde na yoko zwa kimia. Pour na kati na bino toyebite Satan na moni présence à Satan zawana. Ils ont manifesté. Tango boza kolala. Faut prier. Sambela, tambola na ndako na yo. Tambola na chambre na ozo sambela. Na lobite ke osimba ba miete. Ofandi na no sambelo bando tambelo bando yemba ozo sala tour na kati ya ndako na yo ozo glorifier Nzambe na yo. Eza nécessaire mai kaka te. Non. Mai ezali pona purification to utiliser na ka ya maladie. C'est la puissance de feu. La puissance de feu, c'est au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Parler et déclarer Jésus-Christ est le roi de tout. Jésus-Christ est le sauveur. Jésus-Christ est le vent, et le feu, et la terre, et tout. C'est Jésus-Christ déclaré au nom de Jésus. Que les ennemis ne me voient pas. Au nom de Jésus, je lance de feu. Des coups de feu, ça c'est la puissance de feu. Je dis bien, oh makamunazo loba nazo kamwe papa na ngai, nazo fabriquer en gote. Je lance des coups de feu. C'est la puissance de feu que mon père m'a parlé. Joute aux alarabino physique, ndena olaksarabino. Ndenge boko manifester. Mais manifester maintenant par la foi, la vérité, la sincérité et l'honnêteté. Ce qu'on yebi kozana yo propreté na motema, beaucoup plus c'est ça la repentance. Parce que Nzambe a yokelaka, banana ye, azalaka epai banana ye, bazali. Donc, nazotanga verset mokoza na Psaume 34 o na tangela bino mingi. Mingi, ngai moko naza kotanga ngo chaque jour. Kutu na robaki na chango ata na mtu na ngai. Verset Psaume 34. Na verset 5, j'ai cherché l'Éternel au nom de Jésus-Christ, j'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui le regard, on est rayonnant de joie. Et le visage ne se couvre pas de honte. Alléluia. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il les sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Car rien ne manque à ceux qui le craignent. Et bandit na verset 5, ti eyokosuka na verset 10, mais tu peux continuer à lire ça. Tina suka, eza na kaka na 23, eza na 23 verset, eza na verset moko, eza na 19, et lobi, au nom de Jésus, na verset 19, et lobi, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Les malheurs atteignent souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Na 21 lobby, il garde tous ses os, aucun dé n'est brisé. Il garde tous ses os,
aucun dé n'est brisé. Abatelaka mikuwa na ye. Ata mokuwa mokote ba brisaki yango. Donc, verset 21 à Psaume 34 nous montre la puissance de Jésus-Christ. C'est David qui l'a ressuscité. David a singaki avec inspiration. Parce que David a yebaki que Jésus-Christ, le Fils de Dieu, le Seigneur, a cause de problème, bako bomaya ko kufa, mais bako linga, ba broyer mikuwa na ye, mais bako kokako buka mikuwa na ye te. Sikoyo biso tango tozali na makila, na nzoto ya Yesu, ennemi akoki ko briser mikuwa na biso te. Cela veut dire, Yesu anyatali wa à partir du verset wana. Donc, bakokaki ko buka mikuwa na yete ba zongo ba buka ngo, ndenge ba buka ki ya batu misusu, ndenge ba buka kana niveau ya Israël so mutakufi, il faut ba oyebi ke na Arabie Saoudite soki mutakufi batumbaka ya bazu poussière ba pesio to bako tsawa na ba loge na bango. Ba musulman na zo yebisa bino. Bamboka mingi soki mutakufi batumbaka. Nde ya wana donc babenga ngo koko briser, ko broyer mikuwa ekomi poussière. C'est ça système ya moto. Et ko ça rappelle un système susu, mais bakobuka mikuwa na yo. Soko kei na histoire ya Ézéchiel 36 soit 37. Okomona ke azu vision bibembo ya kufa elala na sam ya mabele nzamba zoro banaye asouffler bakor wana mikuwa wana asouffler yango nde bas ressuscitaki ezalaki armée ya Israël parce que asoufflaki mikuwa parce que ce sont les os qui sont restés qui ont resté mikuwa nde tikalaki misunekendaki. So, mikuwa ezali image, reflet ya mutu. Ndenge nzamba lakisenge squelette. Ateli se squelette alobi squelette oyo. Est-ce que koki ko identifier eza mutu nini songolo? Nabi na yebi te kaka yo nzambe mutu oyebi. Kaka yo nzambe mutu oyebi. Nzamba lobi alakisenga lisusu elongi ya mutu na misunitu. Abi buto ko identifier ngabi. Mutu nga na koki ko identifier. Minzamba lobi squelette ngai na koki ko yeba ko identifier asa songolo nini. Et pas monene ya nzambe ezali. Soki batie 1 million de squelettes, tu ne peux pas comprendre le squelette ezalaki nani, squelette ezalaki songolo nini, squelette ezalaki. Tu ne comprendras jamais. C'est ça la grandeur de Dieu. Monene ya nzambe. Monene ya nzambe. Ozomona. Donc, yangona bato bakufa. O baza mikuwa. Babitaka. Parce que leur corps est toujours là. Mais oyo ba broyer bango. Batumbi bango. Fini, ils ne vivront plus. Parce que imagine bango kei. Ozomona. Alors, mindele ba yebi yango. Mais maningite bato ba exister. Ozomona. Donc, faut pas faire attention. Beaucoup de négociateurs, tant que vous avez identification na bino, ceux qui ont confié une autre n'a pas utilisé, il faut pas accepter ça. Aux hommes, yango wana na bilembo na utotanga awana na nani ya David a yebaki ke Yesu akoya bakokanga ye bakoboma ye. Mais ayebaki ke mikuwa na ye bako ko buka yango te yango na ayembelaki yango avant ekokisama eyebanaki oyo ekozala des siècles na tango ya David yango na bongo makambo oyo tozoloba kaka na routine ya ye David oyo tozoloba yokanisi ekokisama te yango na epai bozali ressusciter le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sambela ndengo lingo sambela avec vérité, la foi, l'honnêteté,
Et quoi encore? La sincérité. Soit la sincérité et l'honnêteté. Parce que l'honnêteté est des quatrième. Donc, avec la foi, senga pardon, mikitisa humble, mikitisa comment on a été causé important pour le kabato. Osa rien devant Nzambe. Zéro. Soki Nzambe lingaki yote ongo sambela epete. Ongo yeba ete. Ongo zala mariete. Ongo zala banate. Ongo mona pe batute. Ongo mona pe ndakute. Mais tu as une vie en toi. C'est à cause de lui qui est en toi. En toi, il y a la vie. Le pain de la vie. Nakanisi, tu comprends de Sikawana. Tu paniquete, mais tu sambela. Et pas une sozali, sambela. Kozala na distraction te. Kozala na distraction te. Veillez sambela na butu. Tozo traverser turbulence. Combien de fois nous traversons le moment de la turbulence? Combien de fois depuis l'année passée? On traverse le moment de la turbulence. Turbulence yango. Mais avion, et koko makaka, et quoi terri. Bana nzambe, bakozwa kembo na bango. Ozomona. Nakanisi, point na ngai na yebisabino, message na zui, eza yango wana lelo. Que epa nyoso zali kombo ya Yesu Masia ezala na kati na bino Emmanuel ndenge ngana lobaka le fils nous est donné, l'enfant nous est né, Dieu parmi nous pona koyamba ngo penda kitoko mingi. Alléluia. Hosanna, Hosanna. Il n'y a que toi le vivant Dieu puissant des plus hauts des cieux. Il n'y a que toi. Ozomona eza moment où il y a turbulence. Mais bana bazana kati ya masuwa to na kati ya vyo nzambe bakangi kaka ba ceinture. Na ba ceinture bakangi bazota la pilote le capitaine ndenge azomema bango Jésus-Christ Emmanuel juré azomema biso nyonso. Alléluia. Alléluia. Donc yango na lobi to paniquer te to sepela pete to critiquer baninga te po ezali ta ya nzambe hein. Mais tous à la trop pacifique quoi. Tous à la peine à mawa na bateau bazo do kokoza problème. Pourtant yozo ozana ozo sekabango. Mais tant ozo oyaza pembeni na yo oko mandenge nini. Oza peine à mawa. Orole la paix. Ozo mona. Mais pour bango baza mindele baza to nini ozo sepela. Eza malamu te. Madame totika la kaka na ba senti serré na kati avion na turbulence to na ndenge capitaine azo memela biso. Ya on a dit que boza la paniquete, boza la contre ni pour, mais toza la toujours à notre bienveillance de Dieu quoi. Toza la toujours attentif to yo kaya zolo bana biso, to na oya zolo bana biso to sala. De yande on a au monde premier ordre a pesi biso lelo ezali na kombo ya Yesu Kristo Masia. Et pas ignoso yo ozali. Récitez le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Comme ça, yazana yo azo protéger yo. Donc, eza pona ba masque te, eza pona ba gante, mais eza pona kombo ya Yesu et protéger yo. N'importe quelle maladie, nzamba koko silisa yango na bolingo na ye par la foi. N'importe quelle maladie, nzamba koko silisa yango. Mais ezali pe na maloba mususu soki nzamba lobi na biso bosambe de la bango te c'est na mobile bango on peut rien faire soki nzamba lobi ndengwana ndenga lobaki na Jérémie kobala mwasi na mboko yo te soko bali mwasi okomi na problème yo ato sambelo osalaka ba gêne pour le bakaka nzamba oyokela yo olandi ba instruction te yangona nous sommes conscients moi et vous nous devrions écouter les instructions de Dieu. Mais que yoki lelo instruction pour que nous aussi nous soyons sauvés. Le nom de Jésus qui nous permettra d'être sauvés de toutes les calamités qui arrivent dans ce monde. Pour tous à la éparpiller. Donc, comme Yesu et Bimineti Makila, Yesu, n'est-ce pas la makina tangu ya Moïse, que tia Makila ba meme ya liboso, ange de mort à frapper, aux hommes. Personne ne pouvait éviter cette colère de Dieu. Il faut yomoko
okende na colère wana te. Il faut landa ndenge nzambe alobeli yo. Moïse asalaki yango bana Israël nyonso babikaki. Siko pe nana so yebisa bino le nom de Jésus-Christ ezoya comme Esprit Saint et le pardon. Donc tozala na yango comme tolati makele ya Yesu na bolingo na po tobika na ba danger oyo tozomona oyo awa. C'est terrible na so yebisa bino eza blague te. Soki ye moko nzambe alingi te bato wana babika te oyo nyonso baza te bakufa. Ata tosambele ndenge nyonso bakufa. Ata tosambele do bakufa. Mais nzambe ayebi ke mwana pelelaka mwana kayokaka mawa ozomona. Nani akangaki bato ya Noé ezalaki ye moko nzambe te. Ye moko nzambe akangaki yango ozomona. Israele ya nzambe monani na mokili, Israele oyo baluka Israele ya Yesu ezongi, Yesu yo bolingo mingi. Israele ya nzambe monani na mokili, Israele oyo ebunga Israele oyo basombaki na kindoki eye monani. Bakamataki bango ba marchandise ya mokili, bazuwaki batekaki bango na libanda, mokili mobimba bamonaki baumbu oyo banyokolaki bango lokola balingi, batongelaki bango bandako ya minene, basalaki babalabala esika nyonso na mokili oyo. Basalaki oyo balingaki kosala, babomaki bango esika oyo balingi, baviolaki basi na bango na bana Yawe yo mokonzi Israele ebungaki na yango, ekendaki epaya mosika oyo bamonaki pasi Zambe yo mokonzi ya mokili. Israele ezongi na mokili Israele ezongi na mokili Israele ya Nzambe na mokili Zambe yo kumisama. Bolingo na yo ekumama Yesue, bolingo na yo ekokisami, liloba na yo emonisami Yesu yo bolingo mingi. Bolingo na yo ekumama Yesue, bolingo na yo ekumama na Kongo, lelo omonisami na royaume Davidi, Yawe yo mokonzi Yawe. Israël les peuples noirs, les peuples bantous, Israël les peuples noirs et les peuples bantous, Israël ezalaki ya Congo na Afrika bolingo na Yesu Yawe nanga.